Bandeko na ngai, naye koporter bakuluna plainte, naye koporter bakuluna plainte, mais naya boye na la police, la police eya kokanga. Donc eza na cadenas, la police eya kokanga, bakomi nanu te. Voilà, OPJ alali na matanga, donc la police akokanga. Eza na étage ya Autorisé. Ah bon. Awa toza na trois catégories ya bato tokangi na bouclage ya lelo. Catégorie ya liboso eza deux hommes armés, l'un un militaire et l'autre un policier. Pour le militaire là, déjà le dimanche, nous l'avons retrouvé avec son arme dans le dispositif du ministre des Affaires sociales en tenue civile. Et encore aujourd'hui, on vient de l'appréhender. Son commandant, le colonel Philemon, était ici et il vient de confirmer que c'est un déserteur et depuis longtemps. Donc l'arme qu'il dispose, il l'utilise pour des crimes. La deuxième arme, c'est par rapport, elle était détenue par un policier. Cette arme-là est marquée CDFA. Donc c'est une arme destinée au FRDC, mais retrouvée entre les mains d'un policier et encore dans le site. Il n'a pas su justifier ça. Comment une arme de FRDC se retrouve entre les mains d'un policier et encore en situation irrégulière dans le site? C'est ça les deux armes que nous avons interceptées. La deuxième catégorie, c'est par rapport aux détenteurs des effets militaires. Ici, nous avons remarqué que sont des hits contenus par des femmes où nous avons trouvé des effets militaires. La plupart de ces femmes se déclarent être femmes épouses des militaires au front. Mais après observation, on trouve que pour les unes c'est vrai, mais pour les autres c'est faux. Ce sont des effets qu'ils gardent pour des besoins criminels. La troisième catégorie, nous avons trouvé dans les sites des hommes détenant des effets militaires se faisant passer pour des VDP. Et comme vous le savez, tous les VDP doivent se retrouver sur les lignes de front selon l'instruction du gouverneur. Et là, nous avons deux éléments qui se font passer pour APCLS. L'un, nous l'avons retrouvé avec des tenues policières et l'autre, nous l'avons retrouvé avec des tenues de FRDC. La quatrième catégorie, ce sont des détenteurs de munitions. L'ensemble de toutes les munitions sont évaluées à plus de 300. Et c'est injustifié que là, on a compris que ce sont des criminels qui en sont détenteurs. Durant notre bouclage, nous sommes tombés sur un cas de viol. Il y a deux mineurs qui se faisaient violer cette nuit. Et là, nous avons arrêté les violeurs et nous sommes avec les victimes qui sont en attente pour être déposées au centre de santé pour une prise en charge sanitaire. Voilà un peu, mon collègue, la catégorie déjà que nous avons. Donc dans l'ensemble, il y a 18 interpellés et plusieurs effets militaires interceptés. Plus rien à vos ordres. Merci, sincère félicitations. À vos ordres. Napesi longonya na Bakongole oyo bamesali kofilmer, kotindela biso elongi na yo ntango oza kosenga mbongo. Bimisa mbongo eza na poche wana, bimisa yango, tozomona. Mpe toyebisi na commissaire provincial, soki tozwi yo wana, kende na Ndolo, kende kovanda kuna ata mbula moko, ata mbula 2, ndenge kaka juge akosepela apesa yo, apesi yo. Mais lokola tosi toyebisami, toteyami, bayeba kosala makambo wana lisusu, soki tomoni yo, Ndolo. Mpe awa, lokola ezali na intention ya République mobimba, nazali koyebisa na Bakongole banso baye balingi kimia, bafilmaka ngonga nyonso makambo mabe ma polisi. Soki bazali kosala tracasserie epai ya bana ya moto, kobotola moto, kotobola bapneu, kobotola bacarte, kolongola baplaque, bafilmer moto wana. Ata asali contravention, mais oyo yo osali ezali infraction, destruction méchante. Bausagers de la route basalaka contravention. Mais ntango yo oke olongoli plaque, oke otoboli pneu, obotoli moto, wana ekomi tracasserie, ezali contravention te, ezali infraction, violence et voie de fait ou bien destruction méchante. E okende kosamba kuna zambi tolembi. Boyeba ke bino bapolicier, soki biso tozwi pouvoir, bokozala policier akozala na voiture na ye, motuka na ye, policier akozala na ndako na ye asomba. Bokosouffrir nde boso. Nabundaka na kosambo. Kangilanga. Je suis chez moi, je suis avocat. Sans mandat de perquisition, baagent ya parquet bakoti na ndako na ngai, porte yango oyo, baye kokanga ngai, baye kokanga mwasi na ngai. Sans mandat de perquisition. Bokangi awa, bokangi awa, bokangi libanda, bokangi awa. Yo nasanga droit yo, APJ, plus avocat droit. Tanga ngai, tanga ngai, tanga ngai, Kabasele, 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 kabasele. UDPS, Kabasele. Kabasele. En mauvais état. Eh, au marché, bapolisi bazwi bamarché maro mauvais état Kisasa, mama na nga Nzambe, tala molai ya bacamion, tala bacamion. Noki te eza te. Ah monsieur, bowalisa. Yo, pourquoi? Avant avance. Yo komi commerçant, yo police okomi commerçant, bazotekela okoma. Oui. Loba. Hein? Bongo oyo ozozwaka mbongo ozosunga bango, oyo ozwi mayonnaise na yo azoluka kwana alesa bana, yo ozwi yango ozosunga bango. Tala degré. Tala degré. Expliquer bango, expliquer bango bana droit kongola bato. L'État travaillaka na document. Ya répondre ngai, biso na police totravaillaka na document te. Nga na ye na kongoli mbongo na te. Apa beni kojete ngai kaka. Oh, non, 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 non. Bapesi biso nzela. Bapesi biso nzela. Onyokoli biso. Ozwi deja. Ozwi deja. Soni makasi. Onyokoli biso. Mwana na nyokoli bino. Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye Kasongo mbona. Omoni place ebimeli mutu nanga eza wapi? Fomeleke ngondo ekomi moto mibatela papa Naya. Papa. C'est caleçon nalati yango 3 jours. Oyoki soso na yo. C'est déplorable ce que vous venez de suivre avec la police congolaise. C'est inadmissible. Soki oke na mboka nyonso oyo ezali sérieux, mboka oyo bato bavandaka, mboka oyo eza normal. Donc vous arrivez, eloko ya liboso ezopesa lokumu ezali policier oyo ozokutana na ye. Azo représenter image ya mboka na yo. Mais nous avons tendance soki oye ozomituna naza wapi. À un certain moment on se pose la question toza wapi? Toza kaka na police, toza na nini? Nazo comprendre te. Nazo comprendre te oyo ya biso police. Policier ye moko azokota azo expliquer ndenge nini okofuta mbongo, mbongo ekokota na l'État te mais il faut ekota na poche na ye. Agent de l'ordre ye moko azo prêcher désordre. À qui faire confiance? Bato bazotambola na nzela des ministres, des généraux na sens contraire. Nzela eza boye bato bake nzela mosusu. On se pose la question, est-ce que mboka eza dirigé? Kinshasa oyo, on va parler de l'inefficacité de l'État ou l'absence de l'État. Je ne comprends rien. Moto na moto asala eloko ye alingi. Ba 207 ezotambola na ndenge nango, ba généraux na ndenge na bango, baza ambulance te, ils font ce qu'ils veulent. Mais babuka conteneur baviole nde ozomona boye bauti koviole bajeune fille la polisi oyo lelo ezokweya ta nde bazobuka bazobuka yango nde Bandeko na ngai, naye koporte bakulu na plainte, naye koporte bakulu na plainte, mais naya boye na la police, la police eya kokanga. Donc eza na cadena, la police eya kokanga, bakomi nanu te. Voilà, OPJ alali na matanga, donc la police akokanga. Eza na étage ya Zoba nyama beole nyama yo kanga mbanga na yo mbesi na yo nyama omoni koto otya na monoko omoni koto otya na monoko tosi tozimbe na bayo yo yo si bazokanga yo mikolo yo bakokanga yo omoni yo omoni yo bakokanga oza kulu na yo oza kuluna tosi tozwi nimero na yo naza kwa mbesi na yo nyama kanga mbanga na yo nyama mama na yo nyama libola mama na yo libola mama na yo libola mama na yo imbecile nyama libola mama na yo.